Chefi Andi Ladio Muzulu. Na kumbu ya tata mwana pi muli umosantu, tuza anakimia, pambate awa toye, za esika ya bule. Tuza anakimia, tutika makelele, tutika masolo, bandego tuza na baportable, tuka na baportable na biso. Soki oyebi ke ozoze la message mwako important, tu ba iba salaka na ba milieu hospitalier, soki oyebi ke oza da strength, tu ozali cadre quelque part, et ke ozali da strength, oyebi ke ozoze la coup de fil. Au tien un mode vibrer comme ça ce qui sonne et perturber ordre na kati ya kulturité ndé tokoza na kimia tokosenga papa to maman longo ya bongisa mi pona nzembo batu banso aya ko pesa biso nzembo ya batu banso sima ya nzembo ndé toko sima ya nzembo ndé tokosenga na mama selo mama bébé zola aya ko fonga biso libondeli to ce qui boina komba tata mwana pe moli mo santo. Si loin zambi, o kantila, mo kimwana kiambe, te la mese salu kiangun zambi, tu sadila salu kian zambi mo keleka, tu sadila salu kian zambi mo keleka. Entaya vimba bangi twa vuluka tu sadila salu kyanzambi mukeleka tu sadila salu kyanzambi mukeleka entaya vimba bangi twa vuluka. Na kumbwa tata ya mwana pe tata muli mosantu. Tata nzambe kolo Yesu, papa Simo Kimbangu kiangani, nzambe muli mosantu. Nzambe ya kubika na biso. Mama mwilu marikia wanganzitani, mama mulu bila tango nyoso. Papa tozongisi ebele ya matondo, likolo ya matondo. Pamba te bolingo na yo papa ezangi suka kati na biso. Moko te azali nesika oyo. Ayebaki te na moko na lelo tokoya susu kokutana. Kasi bolingo pema wana yo okomonisaka kati na biso bikelamu na yo. Papa Simo Kimbangu kiangani. Tolo banini na tango papa tala mwana na yo. Iye atelemi papa pona kulesa biso na mokolo na lelo. Papa Simo Kimbangu zambo ya kokota zamba ya pasi. Nzambe na biso. To senge pai na yo yaka. Olata ye. Olobena na monoko na yo. Telemina na makolo na ye papa. Kimia na yo to sengi. E ingela nesiko yo pekati na mokili mobimba. Na kumbwa tata. Ya mwana pe tata mulimo santu. To senge la ramanso. Amen. Na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu tokozwa ukanda ya bomoi kuna toka ko tanga na psaume de David. Je pense que biso banso toa na ba bible et ko zalaka isi ngomingi so tuzo tanga nzela moko na mutwaza liboso en tout bimisa ba bible na biso to tanga na psaume de David de toko tanga na psaume 1. Psaume de David chapitre 1 verset 1 jusqu'à 6. Donc, nous sommes trop tard à Mobimba Nayango. Tout ce qui est combat, c'est moi qui ai mon au centre. Nous avons un premier tour de chant. Nous avons un premier tour de chorale, un laxamakas, un bisou, un bakitoko, un bikito, un répétition pour nous avoir un zembo. Des gens qui ont occasionné ça, un bisou, un yemba. Donc, un yemba, vraiment, un dengue, un yemba. Les zembo, les
si tu as qu'aimé là. Oh Noé, Noé, oh oh, oh Noé, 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 oh Noé, Noé, oh oh, oh Noé. Mwana zambi hutulu mukese kata tuenina, nize no babo tokala funuki mosi to kembera. Minele, ye banombe ya ni tukembela. Kamele.
tokima tokima satana e tokima e yende yende si tokima e utakala. Tokima satana e tokima e yende yende si tokima e utakala utakala usale ni e tozu wili toma nini toza la kama na neko bo sikoyo ebondi tobi na kolo.
Na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu, tokozali susu mukanda ya bomo yepo na toko wakotanga. Kasi avato tanga, chapitre otobongisi otro na kopesa la mwa conseil, kopesa na toli, tokosa adano rappel ya ba livre ototangi precedama. Ba ibayagi reta, donc, totanga ki na ibandeli. Psaume de David, de chapitre 1, verset 1 jusqu'à 6. C'est Marango, Nézali Momessar, Nabiso, tu le gagnes dans Mobeko. Dans Mobeko, tout en qui dans Deutéronome, chapitre 5, verset 1 jusqu'à 21. Sikawa, l'été à Nabiso, l'élo et Bongami, na Galate. Tu rejoins, Mokande Abo Moïto, autant à Galate. Galate, Ezali, chapitre 5. Chapitre 5, Tokotanga, verset 16 jusqu'à 22. On retrouver la page. Donc, tout autant, on a Galate. Galate 5, verset 16 jusqu'à 22. Il y a un des chapitres de tout autant, pour la conclusion. Troisièmement, conclusion à Mouké. Conclusion à Mouké, Ezali, na Romains, chapitre 6, verset 23. Na Zongeli, Romains, chapitre 6, verset 23. D'ores et déjà, tu le kotang ambalamoko Galate. Donc, tu le Galate, chapitre 5, verset 16 jusqu'à 22. Na kombo ya tata mwana pe moli o mosanto. Tata Nzambe, Nkolo Masia, Papa Simon Kimbangu, Bino, Bamvoa la misatu na Papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa, ngai mwana bino na ponami lelo, pwete na kwa kotea, na kwa sakola lilobana yo papa. Na kolobanini, pambate, na sala kour pastoral te. Na sala cour théologique té mais comme yo le baranep so tango nous biso banso to zali ba universitaire biso banso foto za kaya ko bonga mapamba té yo si oté biso bambule belé si o lakisi biso makambo malako na yo papa donc ndenge to zali biso banso to ali capable ya ko mako ya nola ya ko mako tatu la lilobana na kati ya mukanda bo moyi papa ya ngon lelo ko pona eye pa ina ngai muto masumu papa ali boso na sengi bolimbisi limbisa ngai pamba té na zali o na ko tambula ka ndenge yo nzambe ko sengela ka biso té papa limbisa masumu na ngai na yeli boso pona ko lobana ba na o papa ya solo lobela na munoko na ngai tremela na makolo na nga pote nyonso nga na ko loba papa ezala maloba ya yo kasi ya ngai te malobo nga na ko loba e ko ako te ya bande ko na ngai u bazali awa pe ngai mungu pena ko kozwa pe o ya ngai mate ya o ezala batu ba ndeko ba ndeko ba ko komona ngo comme jugement te to ba ko komona ngo comme ba accusation te mais to ko ko mona ngo comme lité ya conseil pona biso ba to bongo na pote mukolo masuka toko kozwa lobiko na singi se bongo na komba tata mwana pe moli o mosantu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe moli o mosantu ndenge totangaki na ibandeli ibandeli tobandaki na psaume tokoti na mibeko pe toyoko tanga mo bachapitre oyo tokomekako kopesa explication mpona biso banso toko kozwa eloko ya motuya oyo toyeli awa. Alo teme na biso ya mateya ya lelo toyebi ke toza toujours na semaine en botema papa ki selokele. Lundi bay to salaki na si na culte circonstanciel na fleuri. Mama lisi mampuya a lobela ki biso na likambo ya constance spirituelle. Constance spirituelle. Mais ngai lelo naza musika tena ye. Ngai teme na pesi lelo ezali comment faire pour vivre dans la sainteté. Ezali thème, mais c'est aussi à la fois une question de départ à laquelle nous allons tous essayer y accouper sa réponse. Na remeka couper sa explication ezali na mukanda abo moyi. Mais biso mo pe na mitema na biso to sala pe conscience to yeba nini photo sala pour to atteindre la sainteté. Donc thème ya mate ya ezali nde yango wana. Ezali comment faire pour vivre dans la sainteté. Nde na lobi ezali thème, mais ezali pe question de départ to remeka retrouver réponse au fil ya to évoluer na mate ya na biso. Alors, toyebi ke totangaki na psaume. Na psaume 1, verset 1 jusqu'à 6. Et lobi na biso nini. Na titre bakomi deux voix. Pardon, deux hommes. Deux voix, deux destinées. Et liyo kolo banini. Lezali awa, kolo yesu, tokope sa sou histoire ya psaume. Te pambate toyebi psaume e utawapi. Toyebi origine ya psaume. Na tango kalabana Israel bazalai kokumi sanzambi na banzembo na banzembo wana ndi yangu mtu bakomela biso lelo oyu ma bapsom
soki musique nango ezalaki to ba note ezalaki mbe biso pe to yemba yango mais biso lelo moi to yemba ngo ezati to koma kotanga ngo ikoma lité ya pona biso lelo mais ba chorale ndenge to yembi awa déjà to tei déjà soko landi loyembo oyo koliki ba yembeli biso loyembo se pa ba yembi loyembo teki déjà ba yembi eza mate ya mobimba donc tant to zasu na mokiliote banze mono so to yemba ka ekokota pe na buku tant o mikande ko koma masima na biso et ko koma pilo ko la ba biso donc on a biso to za na ba biso na biso ba mbo biso to yemba ka mais na tant wa kalabana Israel bango bazali na reke na bango ya ba, ya banzembo banze musu ezali matea banze musu ezali ya mabondeli banze musu ezali nde ya louange nde le choix na biso ekeyi na psaume 1 psaume oyo ndenge to lobi na titre et lobi batumi bale banzela mi bale pe ba destiné mi bale psaume oyo soki totali bien eza psaume ya bonheur tata nzambe azola ke la biso bonheur ali na promesse pambate balobi ezali batumi bale oyo bazali na banzela mi bale nzela moko ekome ezali nzela moko eza sans jeshi ekome mara na kufa mais nzela mosusu ezali nzela ya bomoi donc tata nzambe azali koteya biso to yeba kosala choix ya nzela to yeba kotala na banani oyo tokotambola na bango pamba te ah balobi esengo ezali na mutu oyo akotambola ka nzela moko te na batioli na bato ya mabe oyo atelemaka elongo te na bato oyo basalaka masumu mais ye mpe akovandaka te na bato oyo batioli mais akozwaka esengo na ye na liloba ya nkolo akomeditaka yango jour et nuit azali lokola nzete oyo baloni pene ya mai oyo epesaka bambuma soki vraiment saison ekoki ekopesa bambuma fruit ya kitoko mpe bafeye ekokauka te or bato ya masumu bango bazali lokola nzete oyo soki mopepe ye matiti na yango ekokauka noki ezokeye na mopepe donc tata nzambe alobi na biso ke tozala lokola ndenge wana te pamba te tata nzambe ye ayebi kaka voix ya biso bato ya bato oyo bazali juste mais ayebi bato ya masumu te pamba te bango bato ya masumu nzela oyo bango balandaka ekendeke ememaka bango na ruine toyebi ndenge tozali awa toza na bakamarade nakopesa mwa exemple peut-être bajeune oyo baza na bacollège balyce toyebi oyo babengaka babande bajeune mingi bazalaka mpona a ses frères accepte na une bande quelconque il faut akoka kotosa mibeko ya bande wana bande wana kwa omona bamelaka makaya bamelaka bamelaka masanga babinaka yo soki oza noki mbangiste bakoluka bamema yo na nzela wana mais or toyebi ke wana ezali nzela na biso te do ntango omoni ke bato ya ndenge wana bazo kopesa baconseil wana tika bango pamba te nzela na bango ezokomema na ruine ezokomema na kufa yo oyebi ke ozali mondimi okoki kotrenaka elongo na bato ya ndenge wana te mingi mpe tozalaka outi musala oleoleka mbala moko na ndako surtout biso bapapa okomona okena na ngandantaba kuna okokuta na baninga bozosola o namelaka nanga te me nakende kaka na vanda mpona yokaka masolo ya foot masolo ya politike masolo ya mboka mais pai yo okendeke wana bato wana bamelaka masanga lelo soki oresiste lobi soki oresiste ezali na mokolo oyo okosede okoma komela masanga lokola bango donc yango wana biso tata nzambe azokopekisa biso tokolandaka banzela wana te bato oyo batambolaka na nzela ya mabe bato oyo baza batioli bato oyo basalaka makambo ya mabe okoki kutu kotraine meme pas avec eux tant oyebi ke mutu wana etamboli na ye ezali malamu te okotraine na bango te pamba te kondimo toza na yango esengaka fotolengela tobatela yango fotobatela yango wana toyaka ndako ya nzambe tous les dimanches tokendeke basoire tokendeke barepétition pamba te tokendeke nde kokolisa kondima na biso malobo toyokaka butu moi yango nde ezokolisa kondima na biso donc banzela wana bandeko na nga tolandaka banzela ya bato ya mabe te nakoseternise mingi te na psaume en résumé toyeba kaka ke psaume 1 de david oyo chapitre 1 ezali psaume ya bonheur parce que ebandi na heureux donc ça veut dire bazokopromettre biso le bonheur yango bazokopromettre biso yango soki totamboli na solo soki tokolisi kondima na biso nakoevitaka banzela oyo okoki kobungisa to okoki kokweyisa kondima na biso to oyo ekoki kolembisa biso toleki na exode lelo biso totangi na deutéronome chapitre 5 verset 1 jusqu'à
21. To yebi exode historique ya exode to yebi ango. To yebi ke bana Israël bazaki na bohumbu na Egypte. Tango ba bibanki nzambe alakisa ngolu na ye abimisi bango na Egypte. Ba traverser Jourdain. Tango bakati si bakomi na Horeb kuna bakomi na bango ko se livrer na banzambe ya na bakampama te. To pesa histoire te meto yebi ming to tala ba film ya libération ba na Egypte ba na Israël na Egypte to yebi. Bakomi komi makambu ya mabe nzambe ya monike no bano soki na fongoli bango mizute bakubunga bakukwea mboka wana o bazo linga bazo akana soki te bakokota mboka wana te yango wana bengisaki Moïse na mont Sinai abi Moïse yaka Moïse tangwake apesie mibeko mibeko ezalaki ebele mais o Moïse a detenaki pona bana ezalaki sur décalogue pa mibeko zomi mibeko mususu pe ezalaki mibeko wana bakomaki yango tango bana Israël bakomaki na mboka Kana ikomamaki sima sima yabukei ya Moïse nde babengaki yango code de l'alliance mais biso tozali kuna te tozali na décalogue mibeko yo tokotangaka tous les dimanches to na bakilte nyonso tokotangaka mibeko zomi mibeko wana objectif nango ezalaki nini tata Nzambe alingaki te bana Israël bazonga na esclavage parce que amona yeke so continue bakozonga na bohumbu alingaki a épargner bango bazonga lisusu na bohumbu te yango wana apesaki mibeko mibeko wana na tango wana ezalaki bana Israël lelo oyo biso bakimbangiste pourquoi papa diange nda apesa biso décommandation to tangaka mibeko tango nyonso pamba te alingi a fonder une civilisation do alingi pe biso tokoka kobongama mpona tokota mboka boule mpona biso pe tozala modèle tozala modèle pamba te mboko balakelaka biso tokoka pe komona yango toyaka kwa toyaka mpona kosakana te toyaka mpona kosidistraire te mais toyaka nde po toyoka liloba toyaka mpona kokolisa kondima na biso yango wana papa akosengaka biso mibeko totangaka yango ntango nyonso totangaka yango ntango nyonso mibeko ezali zomi na kolongola mobeko ata moko te na seréfere mingi na maloba ya papa pasteur évangéliste na biso à l'époque lelo akomi papa évangéliste national azalaka kolobaka na biso ntango nyonso mibeko ezali zomi soki tolongoli moko etikali zero donc azalaki na logique mathématique oyo azalaki kolakisaka biso elobi ke soki osali 10 moins 1 etikali zero ça veut dire que mibeko nyonso tout ezali important mibeko nyonso il faut totosa yango tokomeka kotanga yango rapidement mpona tomeka kopesa mwa explication na mobeko moko moko nzambe alobi okozala na nzambe mosusu liboso na ngai te tu ne feras point d'image taillée ni de représentation quelconque de choses qui sont en haut dans les cieux qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre nzambe awazali nzambe azua alobi tokozala na banzambe mosusu te nzambe na biso ezali kaka ye papa sibongi mbaonkiangani ye moto akoteyaka biso ye moto ayebi epai azali komema biso mpo ye alobi tolanda ye aveuglement ye ayebi epai azali komema biso alobi tolanda ye aveuglement tokoki kosekonfiera na banzambe mosusu te pamba te mingi kati na biso pasi soki eleki abia nakina nokomona tata wonda tata intel paster intel azosalisa ye kuna soki okei mbala moko oza na solution okei epai na ye wana okomi na banzambe mosusu mosusu tata wana amonaka makambo soki okei epai na ye akoyebisa yo eloko nini ezali kotungisa yo akoyebisa yo banani baza kokanga yo akoyebisa yo makambo ebele oyo ekobongisa bomoi na yo yo okomona olandi ye apesi yo mwa singa avant olala zwa singa oyo sala boye sala boye zwa mai oyo zwa mabele oyo sala boye tobosani mabele nkamba tobosani mai ya nkamba wana eza banzambe mosusu tokozaka na banzambe mosusu te pamba te tata nzambe nzambe oyo biso tosambelaka azali nzambe ya zuwa ndenge moko mpe kaka balobi ti te prosternera pas devant tel et puis nzambe alobi na biso na mobeko 11 okozwa kombo ya nzambe na yo na pamba te pamba te nzambe akotika impunité oyo akozwaka kombo na ye na pamba kombo ya nzambe il faut totosaka yango ezali te ke soki olingi okosa na yo likambo epa moto ozo kogire na gire na komba papa simi mbaonkiangani na gire na komba papa bamvola misato wana ezali malamu te mingi tozalaka na bizaleli wana mai tosalelaka yango te ezali lisumu ezali lisumu toleki balobi na biso totosa mokolo ya yenga mingi tokozalaka na habitude ya kolamba badimanche
Kore passé dimanche, kote ka dimanche, tokobosa na ke mokolo ya nzambe asala mokili na ye 6 jours, 7e jour mokolo ye apemaki, apesa biso mobeko, mokolo wana foto consacré kayango entièrement na tata nzambe. Mais mingi tozala na tendance ya koloba, na ke na kosomba mutokomona ningati. Na sala nda kunanga na zole passé mutokomona ningati. Na zo sala ba faire na mutokomona ningati te bandiko na ngai. Mokolo ya yinga ezali mokolo moko sacré. Toto saka yango pamba te tokosambisa mana suka. Bablo ka to mona ka bi esela ngo biloko mike mike mais mokolo suka yango le kote biso très cher. Donc ola bandeko na ngai toto saka mokolo mayinga. To yaka uyinda kwa Nzambe uvandi tina suka kitango kilte sili ozongi na ndako. Po mingi pe to mona ka azu anniversaire a tiango dimanche. Abi na sana choate parce que famille parce que voilà pour dire na ba pour plusieurs raisons alobi na sana choate car fo dimanche na sala fête na ngai na sala réunion famille donc eloko wana bandeko to sala ka yango te mokolo moyenga il faut to pesa ka yango lokumu to pesa ka yango lokumu ezali mokolo oyo ezali consacré na Nzambe na biso to ko sala ka eloko mususu te oyo to sala na ba niveau na milieu hospitalier to na bisika oyo fo ko sala ka dimanche wana to na choate excuse wana e pesa mili biso mais à part wana to zali na droit ya ko sala eloko moko te mokolo moyenga faut to mi pesa ka entièrement to se consacrer ka na tata Nzambe. Nzambe alobi na biso lisusu to sa mama na tata pour o mikrone ou mena se atango donc oyo pe zali mobeko moko munene to ko négliger yango te pa bati tata na mama bazali ba Nzambe ya se Nzambe ya ke li biso mais awana se tata na mama bazali ba Nzambe na biso lelo oyo bana mingi na ndabanda ko bakoma ba rebel tata ko twa lo bati surtout biso ba auto utamboka ozo luka français le temps ou luka maloba ya loba. Moi, je suis un peu plus donc, aux accouts de Nathan, on sait comprendre. Moi, je suis un tombeau qui a mati, donc, ils ont un bac plus 12, bac plus 20, ils ont un ming. Mais, malheureusement, ils ont un ming, et puis, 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 ils ont un ming, ozomona ke okosa na union sokolo banao na mama na yoto na tata na union sio lingi bandeko nanga to o toza na bizaeli wana to sala ka bongote mama tata fukoto sabango pamba te eza mobeko tolobite ke mobeko yango eleki important mais particularité eza na mobeko oyo pamba te c'est seul mobeko oyo Nzambe apesi promesse Nzambe apesi na biso mibeko mais na mobeko oyo Nzambe acha promesse donc tata na mama il faut toto sabango. Nzambe alobi lisusu okoboma te. Koboma eza na bandenge ebele. Koboma eza kaka physique mate. Koboma ezali obomi mutu otieli ye poison lelo tokomi komona yango ekomi mingi ekomi d'actualité même na mboka bule tozokoyoka yango même papa apesi ba instruction mingi mpona likambo wana pamba te bato baza su na somo ya koboma te. Nzoto toza nango ezali nzoto tozali temple ya kolo Yesu. Il y a un colo et sous Christ, nous autres, nous avons besoin sacré. Donc, tout mon côté a besoin de ôter la vie. Il y a un déconnaï. Koboma, il y a un déconnaï. Mais mingi pe a une tendance à pas si ce qui est qui, à me dire à se suicider, bref. À se suicider, pas à monique, non, pas si l'équipe tellement. Moi, je suis à la autre, mais il y a un déconnaï suicide et il y a une solution. Wana, il y a Koboma. Il y a Koboma. Donc, les Kambouana, tant que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous ezali ba mama ndumba pe ba jeune garçon vous avez dit que vous avez dit copine copine avez dit que vous avez dit prêté vous prêté na que vous avez responsabilité que vous avez dit que vous et ça a été mis à un mois, j'ai mis à quelques semaines, mais tant que vous avez avortement provoqué, et ça a été Koboma, Obomi. Donc, les Kambouana, Tata Nzambe, a aussi placé à Yango, à Tamoukete. Koboma, Mansous, et ça a été d'une façon morale, tout psychologique. Aux unes des Konayo, au conseiller Makam, au latissier Chapon à Likambo, à Yébina été. Les Kouana, à Zan, à Indokite, mais yo, Pandier, Samoumoukil Mobimba. Kende kwana ah bo landa ka ite bo frequenta ka ite soka peso eloko kuliate aza friendo ki aza boy mutu wana komona bandiko na iba
entourage baso ko skota la ite bakomiko kima ye alobi ke mutu wana yo c'est pas la peine to s'approcher na ye pambate azali azali ndoki alors que ezanango ya solote wana pe ezali ko boma pambate yo sali honneur ya mutu wana mais pona ko laver ango ezali pasi pambate sango réputation soki si etamboli moya ko sokola ango ezali ali susute de ango wana ndenge ka balobi porter faux témoignage contre ton prochain ezali pe ka rendenge moko. Donc, il y a un Boma, Ezali, Nabandenge et Bele, tout ça la Keba. Balobipe, Oko Lula, moi si Amuninga Nayote, To Oko Lula, Ndako Nayete, Biloko Nayete, ni Biloko Nyo Soye Azanango, Kolula, les Kambia Kolula, Bandegonanga, Ezali Peli Kambia Mabi. Mingi tout ça la Kaa, Ngape, Bandagola, Talokola, Kingani. Mais Kingani, Dio Zulinga, Oyo zuri pare na oyo lingi banola talokola e oyebite ba effort nini ye asali po ba wana oyebite ba possibilité na ye za indenge nini tel kolula olinga ka yope okokana ka nande ko wana okokote na nzela moyibi okokote na bantu ma bepo olingi ka yoshi wana nande ko alata ka asomba 5000 euros yope olingi ka na yope ozala nango donc bomoni pa ikolula e memarabiso di kambwana ezali kito kote ezali malamu tipso twali bandimi tokozala kana bizayeli wana te mwasi ya muninga na yo ozolo ba mwasi wana fali pa azala na papa intel fali mwasi wana azala na yanga pamba te ngai mutu na zoko merite non nzambe apesa mutu na chance na ye mutu na cadeau o ya ye donc il faut se contenter na o yo ozali na yango ezali te ke tokoma kolula ka basi ya baninga tokoma kolula ka mibali ya baninga wana ezali limoko ya mondimité na mibeko tokosatarde mingi te toleki na livre totangi lelo totangi na Galate. Galate elobi na biso nini Galate na ibandeli tolobaki toza na question na biso to thème na biso to question de départ tolobaki comment faire pour vivre dans la sainteté. Mais ce que dans Galata, tu as une réponse. La réponse est que il faut que tu te dises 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 que tu te papa qui se loge le athée ibiso, papa di alunga na lelo, papa simongi mongi angani, azo continue kote ibiso kwa katoza la bana mibeko, toza la bana mibeko, mibeko nde yango mtu osala ke yo mtu osala na molimo, okwa osala ba acte, okwa oposa ba acte na ndenge ya bonzo tote, me osala na molimo, pamba te molimo soko ezali te, ezali pasi, soko osala molimo te, nde okosala koyiba, okosala na mtu ya kanda, Rosana Mutua Lukuta, Rosana Salmagamus Yamabe. Donc Yamana Bandekonanga, Tosana Molimo. Tosana Molimo, O Yamolimo Toyebi, plus loin Tokomerako, Zoba Detail, Toyeba, Nin in Zambia Lingi. Tamazo Batos Tamla Molimo, Alingi Tosala Ndengenin. Photos à Molimo. Parce que Mingi Tosaliawa, Tokomaraba Bandimi ya solo dimanche. Sokoche uniforme, Oye Église, Awana Okwe Mondimi. Mais Okotala pa yo Vandaga. Bandeko na yo, ba voisin na yo, ba camarade, pa yo sala ba collègue na yo, osolara na bangote. Ozali kutu mutu moko donc wana kutu bo mekate pa ya tata wana bo kenda kate, azali mutu mabe aseka kate akanga elongi donc soko kosenga e logo, nan kutu sisi ko sala phrase na yo te, abambi o réponse. Wana ezali ya mondimité. Tozala ka bandimité po oyé église. Mais soko obimi awa, olongoli uniforme, okomi kaïd, okomi tirant au commun mutu ya mabe te wana ezali ya kimondimité bandeko nangai pamba te mingi tozaka na tendance ya ko bosana to kometa ba acte boko lobia oyo ezana ngo rien c'est pas grave na ko sokana nga bulumbu na ko lia na nga ngulu na ko mina na nga masanga wana nde ebebi saka nzoto na biso pamba te nzoto na biso ezali tempelo ya nkolo Yesu ezali tempelo biso bandimi photo za la exemplaire tant aux autant na balabala ba yebike wana azaki mbangiste bako yeba yo kaka te na uniforme mais bako yeba na ezali na yo evande na yo
pambate papa selo atera biso akala mingite atangela biso na Zacharie 8:23 Zacharie wana ilobi nini kiyo kimbangiste ezana mukulu na tango na balobelaka ba Yuda Yuda bakukanga yo na bilamba bakosenga yo no lakisa pa nzambe azali elingo lo baba bakosenga yo na lelo biso bakimbangiste bakukanga biso un jour bakukanga biso na elamba bako landa biso tokene ko lakisa pa itata nzambe azali. Et puis, bako yela biso be bembe. Bako yela biso, baka ya maladi, bako senga biso, o yo to yebi ke yo ozara dan zambe, yo ozara tout le temps en uniforme, to yebi ke yo ozari kimbangiste. Boutou moi, kombo papa de ngenda na mnoko. Boutou moi, kwa papa singo ba onkiangani, kwa papa kisolokele, kombo ya papa de lungwana. Bako kanga ona elamba, o kene ko lakisa pa in zambe ya li, to bako kanga ona elamba, o kwa kosala makamusi. Et soki yo yiko sala yangote, bako bamba o mabanga yiko sala soni. Alors, tu lingite, nzambe lingite ke mukolo wana ikoma, tu komi kwa soli. Ozi soko bimi, ozi uniforme, ozi na sakoche, soko mi awa, ozi uniforme, ozi ongiste. C'est là où tu baye bagito ozi la kimbangiste. To sa ba kimbangiste, foto za la fiere, ako porte kombo wana kimbangiste. Eza na ngoli kamba pasite, eza kaka na botosi mibeko. Mibeko, bolingo misala, oyu papa dengenda atika. Donc, biso bandimi, foto za la ka. Exemplaire, tous à la modèle, tous à la dingue, mon côté de papa can. Batoubaye bicombo et en Zambé, tous à la dingue, on a pas maté bisouni to bicombo en Zambé, bisou batou tambi sa souka. Bako kangamoutoua, baro kangate un païen, pour bako rosambi sa na jour ya dernier jugement. C'est pas un païen baro zoa pour basambi, sa baro zoa surtout bisou. Bisou to rosala na premier plan. Bisou to rosambi sa, mais bisou bandimi to rosala na premier plan. Tantan c'est qu'on allait, abuser qu'on allait makasi. Pas mater biso, tous allait prévenir, tous allait informer, tous allait informer, tous yébi, ni ni au Nzambe à l'ingrater, tous yébi, ma bombe mis Nzambe. Donc y a moi la bande qu'on a tous à la keba, tous à la keba, tous yéba, tous à la responsabilité mon comme nene. Biso tous à la gana, ngai nasa la gana niveau ya milieu hospitalier, nasa la gana psychiatrie, tous à la gana batumingi bayaka, mutuana auto bomba mutu. Toi comment na outi qu'on allait comme moi y a grave makasi. Mais tant qu'on est devant les juges, il y a ça qui crie mon âge, il y a abolition et discernement. Batikiye, au lieu qu'il y ait prison alors qu'il y a Bomi Moutou, Bazouye, Batindiye, dans l'hôpital psychiatrique. Parce que Bamoni Geye, il y a abolition et discernement. Ça veut dire tant qu'on est qui crie mon âge, il y a un comité qui va actuer, Moutou n'a pas été salaté. Donc, sentence n'a pas été, il y a un côté de Moutou, il y a un qui est conscient et acte, Moutou a été ami, ceux qui a ça, ils commandent les gens à recourir à prison. Ceux qui sont embarqués, ils ont peine il y a 10 ans, il y a 20 ans à recourir. Mais monto a zali trop bali. Boma à recourir à prison, à recourir à la psychiatrie. Et ils ont indiqué mon abisso bas kimbangiste. Donc mukolo suka bison de bateau, tu causes la responsabilité à mon aine. Bison de bateau, tu causes un bisama koleka bateau mususu yanzambete. Alors na Galate car andenge tolobi, tu vois qui? Là, tu as vu que l'obéla, n'est-ce pas, tu as vu que l'obéla, tu as vu que l'obéla, mais, awa, à l'obéla, ba œuvre, oyo, ya bonzoto, pamba dit, l'obéla, kambuya, bonzoto na molimo. Tu as vu ba œuvre ya, bonzoto, tu as vu ba œuvre ya, esprit. Alors, eloko nini, oyo, nzambe, bengi ba œuvre ya, bonzoto. Ba lobi, la débauche. Débauche, c'est quoi? En quelque sorte, ça y la liberté sexuelle. Bolimbisanga, tu y que tu as na ba na ba mama tu ko tellement en profondeur te, mais tu ko briser un peu quelques tabous. Pas mbaté débauche, ça y liberté sexuelle. Liberté sexuelle wana ça y nini. Tu ko banda na biso ba tuza ya robala, na banda ko na biso. Mingi lelo oyo, mama ta ko linga ki ya sala ki gêne. Azayi ko ngala. Lelo après 40 ans, après 50 ans, mama ko mi ko fani, ko mi ko ta li banda. Okomi kota alibanda ah bi mama wana Yesu sute okomi kota alibanda oke kulinga libanda wana babengi infidélité okomi ko tromper moi si na yo wana ezali yango babengi débauche donc liberté sexuelle vice versa ba mama mingi pe tata tango tolingana ki azala ki gêne lelo oyo suki apembe lelo oyo alembi azasu makasi te non fona ke komona libanda wana babengi infidélité, débauche ne yangwana. Pas bate batata mingi, to ba mama mingi. To zalia wa toana ba double vie. Batata mingi, to na mwasi nandako. Kende Kinshasa,
ozape na famille kuna yo o kreya o fonda oyo yoka ka muntu ebi sekele wana okende ozokende ko sokipe na famille no kuna alors que awa ozali marié toyebi ke ezali wana ezali malamu te pona biso bandimi bandimi mingi okay Kinshasa ah moi si nanga tant tozala ka ba jeune tozala ka na ye okay ozongela moi petite copine na yo otiki mama awa ba mama pendenge moko okay Kinshasa ah moi petite copine moko to boyana ka te nzela poto muntu e kabola biso mais obosani ke awa oza na engagement obosani ke oza sous célibataire te obosani ke si obala donc ba tumingi tozala na bizayeli wana mingi tokoma okende nkamba to Kinshasa nkamba e koma prétexte nkamba e koma prétexte to ba fete ngomba e koma prétexte mais okay na yo po okende ko sala ba rencontre na yo aloba tozala na bizayeli wana en tout cas ezali malamu te to bongwana pamba te to kozika na moto suite to continue na bizayeli wana ndenge to lobby débauche liberté sexuelle. Liberté sexuelle, mingi pe, to komi komo na ngona ba mboko ba pays développé pa eto ali, la déviance sexuelle. Ba tata mingi ba komi ko bimana ba tata. Ba mama mingi ba komi ko bimana ba mama. Or nzambe a kela biso te poto za la ndenge wana. Mais biso to moni ke non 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 non. Na za na moi si non. Moi si non. C'est pas intéressant. Je préfère na bimana ndeko na mobali. Wana ezali débauche, ezali liberté sexuelle. Nzambe alingaka yango te bandeko na ngai. To mama lobi ke aga tata non. Esengo na ngai kozala na za na mama. Eloko wana bandeko na ngai ezango. Yango ba lobi etambuli ya molimo wana ezali bon c'est la chair. Donc to kozala na etambuli wana te. Libo après ko to sa nzambe to sa pe baboti. Pamba te bango bazali ba nzambe ya si. Wana ya liboso. Yami bale alobi soki mutu ayeko yebisa oyo likambo ezala ya mabe ezala ya malamu kondima mbala moko te vérifie sala ba analyse o discerne na ndenge na yo avant ozwa une quelconque décision mais soki yo okeka mbala moko ale ozwi décision eza malamu te faut o réfléchir ata likambo yango ezala ya kitoko to ya mabe zwa temps réfléchir tata na bi ah ndeke ah vraiment bakambo lobi na nga vraiment nandimaki te yo eloko ya mokebo opesanga batoli oyo o sepelisinga tellement a kende na yo kende na yo donc tokufaka nzala tokolukaka na ndenge mosusu azwi ndeke a libéré ndeke ake matana nzete ndeke abando seka bi ah papa oyo oza vrezo ba vreba oza vrezo ba papa yo mutu oza na nzala ozwi possibilité ya kozwa mpenza eloko oyo olesi la famille na yo olibéré na yo nga mais oza zoba oza zoba parce que soki ozwaki nga obomi nga na libumu na nga naza na libanga moko munene libanga wana elingaki ebongisa vie na bino mobimba famille na yo nyonso bolinga bozala ya kobonga mais dommage olibere na yo nga otiki ngai eza mawa mingi ah tata na bia solo ah naza bon tata na bibo probleme eza te amati na nzete po akanga ndeke wana ntango oke boye ndeke akimi ndeke aleki na etape mosusu amego lega na etape mosusu ndeke azongi na etape mosusu tata tellement ali déterminé a bino chance abwe na olexangote alingi a traverser etape mosusu tata wana akoyi na mabele ntango akoyi abukani abandi kolela ah ngaye eloko nini ezwi nga vraiment ngaye donc abandi kolela ndeke abandi osika ah papa namoni vraiment ke oza vrai zoba oza penza vrai zoba est-ce que ngaye mutu lokola nga ndeke ondimi nga na kokosana libanga munene na libumu na nga koma na kosi yo banda to bani na biso nazo kosa yo na faire tourner yo en bourrique ondimi yango vraiment ngai ndeke ya mukebo na kokosana libanga munene tala ndenge naza jamais na kokosana libanga munene te pourtant papa na te ya ki yo na lobi na yo malamu malamu soki mutu ayeko yebisa yo likambo réfléchir zwa temps ya réflexion avant o agir avant o décider mais yo na kosi yo tala sikoyo okomi na pasi. Donc yango wana elinko lobanini, je pense tous amis kolo to comprendre elinko lobanini. Donc mingi to kangela bande ko kanda parce que ba yako yebisa yo kende kwana kuto atonga kiyo nde kwana afinga kiyo nde yo oko vérifier te mbala moko okangeli nde ko kanda to okepe ko bunda ba msuku to bazala ko mona okina no ko bunda oko mutu na sima oh makambo ezala ki ndenge nini me oyebi na ote makambo ebani ndenge nini. Donc yango wana bande ko dangai to longola kanda mondimi azalaka na kanda te mondimi azalaka mbutu moko ya kimia histoire mosusu na koyebisa bino
oza histoire vraie. Natango COVID, peut-être mingi, peut-être toyebi li solo wana. Ezaki na couple moko bazalaki na conflit, bazako lobanate, moi c'est mobali kanda penza donc maman lobinga suka liwa donc bazako lukaka ka moyen basala divorce. Mais en attendant basala divorce, bazaki na ndako moko, bazako lala chambre moko mbetu moko. Tata wana sikoyo na période de COVID, maladie COVID ezui ya makasi. COVID o besoin foudroyant ya makasi penza donc na butu wana e bandaki na ho déjà moi basine avant. Moi ba kokosola, ba rhume tout ça. Mais na butu moko boye parce que ni bazarola na mbetu, bazalaki ko loba li susuté. Bazalaki ba se tourner mi Congo, moko atel na gauche, moko atel na droite. Na butu wana sikoyo tata wana tellement COVID na ya ki grave. A sali a comme une détresse respiratoire donc a comme vraiment un souk ndinga sala ki wana comme ko bunda tro bana pas ya liwa azu le kolo a bougé boy ndeko ndinga bougé ki le kolo wana azala ki ko bunda na donc vraiment azala ki luka pema tango beti le kolo kuna mama tango a mi le kolo e bébé tié a kansa ya ka papa za na po na po sa na ye azu nonga kuna tata abaluki nzoka tata tata akufi balabuki na tongo. Maman a mon kaka, oh, mais mon bel nanga a kine moussala, n'dengue nini asa nambetu, alubi a tchakanda y paye, a kine koutala. Tant que tala, mon bel nesi a koufa ki nabutu. Nyon souana ezali kanda. Kanda. Ba papa tu ba mami bazo koussala ba AVC, romona, alala ki nabutu, ala moukite. Mais romona, comment asali AVC pourquoi? Parce que conflit makasi na moi si na ye. Soit n'a qu'une aboutou, to vraiment, c'est là qui passe, soit ni tellement que tata est salié, kanda makasi, aza j'en ai facteur de risque, a bela hypertension, diabète, cholestérol, ba facteur de risque, oh, mais ma rapison ba AVC, tu es bien en malam, malam, au moment à tata wana, a sali AVC, à la moukite, donc kanda est ali mabé, n'est que tout ça, nabanda ou nabiso, ba banana biso, tout ça, nabasi nabiso, mi bana biso. Mondimi alala kana kanda te quel que soit likambango ezali ndenge nini fo bosolo la pamba te ko lala kana kanda ezala kana ba conséquence ebele stress kaka te mutu parce que kanda pe ezali stress ya makasi donc yango na bandeko na ngai mondimi il faut tozala ka batu ekimia tozala kana kanda te do union so wana ezali ba œuvre ya la chair ba œuvre ya la chair wana ila kisande bonzoto tozana molimo te. Oh, biso bandimi, nzambe azo singa biso foto zala bandimi ya solo foto lenda na kondima na biso. E toyebi mbula oyo papa alobi ezali démarrage ya sika, eza mbula ya mibeko. Tango oza na mibeko, okozala na kanda te. Okozala na kanda na bandeko na yote, okozala na kanda na bana na yote, okozala na kanda na mwasi na yote, okotambola na mibeko, okozala mutu ya kimia. Donc wana nyonso wana ezali ba œuvre ya la chair. Donc biloko oyo nzambe alingi te tokozala ndenge wana te. Toleki na ba fruit de l'esprit. Ba fruit de l'esprit nzambe alobi na biso nini? Toza na bolingo. Toza la batu ya esengo. Toza na batu ya patience, batu ya bienveillance, batu otuza na kondima makasi, otuza ina boboto, otuza ina maîtrise de soi. L'amour na kote mamingi likamba ya bolingo. Pamba te papa azu singa biso mingi to lobi likamba bolingo. Bomoko. L'amour du prochain to lobi ango déjà tout à l'heure. Prochain ezanani ezali mwana na yo mwasi na yo ndeko na yo voisin na yo camarade tozali awa to bandeko donc l'amour du prochain bolingo ya solo solo pamba te bolingo soi kat na biso ezali te ezali pasi ezali pasi to moni ya onkolo esu tango ya ka batuni na mibeko alobi ngai mobeko ezali kaka bolingo soki to lingani biso nyoso wanande tukwa ko appliquer mibeko ndenge basi bakosengela rabiso yango pamba te kolo yeso andimai kokufa na ikuluzu ezali na tina bolingo azalaki na ngo enfer biso papa simo kimbangu ayaki na mokili ezali na tina bolingo andimai ko sala sacrifice ona 31 en prison pasi ya ndenge wana me andimaki yango na tina bolingo oyo azalaki na ngo enfer biso bamvola misatu bafingami bacholami ezalaki na tina bolingo papa kisolokele otu ko continue ko fêter fête lelo. Ce qui a ndimaki na 7 ans azala relégué kuna na koloni na boma amona passo yi amonaki ezalaki kaka na cadre na tina ya bolingo donc bolingo bandeko nanga
foi zala vraiment maître mon abisso bolingo photo tambla na yango tango nyonso pona bolingo na kopesa suka mwa lycée lycée ya bolingo ezali nini na mboka moko ezalaki na roi moko roi wana il était question à succession au pouvoir parce que à mona yekenzo to na ye ekomi kolemba fallait atika ce pouvoir na bana na ye azaki na basi mibale aye na bana 20 chaque mois si azaki na bana 10 bana 10 alobi ah ngasuko na otika pouvoir et pa ya banani ye aye bakine bana na ndenge bazalaki aye bi o bazaki balamu aye pe o bazalaki mabe mais abi po injustice ezalate parce que bango nso bana nso na bazalaki ko prétendre ba koma bakonzi bako ako hériter na bokonzi wana ya roi roi alobi likambute nakobengisa bino nakobengisa chaque libota nakobengisa bino mais nakobengisa bino par libota libota ya liboso bokoya epa na ngato sololi to kaboni na bino repa sima libota mosusu pe ekoya tole to kaboni na bino repa nakotala ndenge ekolekela bongo nakozwa décision na ngai roi abengi premier libota baye basololi bavandi na mesa po bazalaki bana 10 roi avandi awa mama na bango avandi awa bana siko bavandi boy face à face mibale mibale na mesa batang ba tuko basisi ko sola asengi ba ba serviteur baya na bilo akolia ba to si bloko na mesa siko yo tang ba servir bango mesa no so ekomi pre bana ngo ba mona kaka maboko na bango po tozalaka na ba coude hein articulation zone ngo ya mu te permettre la flexion na extension to sala boye au temps de loboko to sala boye au zongi si loboko mais ba mona kaka tang ba komi moma kolia maboko na bango ekomi boye ah mais c'est quoi ça le quoi bazaki na nzala bachili bango biloko bavandi bavandi kolia bino moko boye imaginer tang loboko so sala suboye te kolia ndenge nini azui fourchette azui mbeli abani ko bundana azui kuna azui si kokuna pe en face yepe donc bazo bundana moye le boko ezonga na mnoko ezati biloko ezo sopana ba bandeli susu azui mususu donc pona ok ne mwambangu biloko nion ceci dans mesa balé ata eloko mokote balé ata eloko mokote roi alobi la bango ah ezama wapona pe simino biloko olia mais malheureusement boko olia te mais likambute kasi likambute na pesi na deux na ngate mais boke ndede côté na ko bengisa libota mususu bango pe ba ya kuvanda na soumettre bango na même test pona okene mbangu libota wana pe ba yeko vanda ba ti blo rolia na mumaka bali ba banda kolia maboko ekomi boy ah batu wana bana wana bazaki mayele soka zui alesi muninga muninga kuna soka zui alesi. Donc, c'est ainsi que Baliaki très bien. Baliaki y a pas y a eu aucun problème Baliaki toko. Roi alobi ah bana nanga nyos bomoni leson alingaki po tirer nde yango. Bolingo. Bolingo soke ezali boko simbana. Bolingo soke ezali boko salisana. Tala bande ko na bino. Bino to pesi bino biloko. Na che bino na même condition. Boko ekolia te pamba te boza batu ya ya bolingo te. Boza batu ya koswana batu ya bitumba olibolia bo passer temps na bino na koswana boko ikolia te me bandeko na bino baye tant ba moni ke non possibilité za te balia parce que maboko na bango ikomi boye bazo ko pesa na kuna kuna pesi kuna pesi bazo ko sala vice versa nde balé malamu donc bandeko nanga leso to ko tirer pas swana ezali bolingo bolingo ezali lika moko ya munene kati na biso soki bolingo ezali te to sala to ko ndenge to yaka boye eza musala ya pamba. Parce que bolingo soko ezali okoyiba eloko ya ndeko na yo te bolingo soko ezali okotonga ndeko na yo te bolingo soko ezali okoboma te bolingo soko ezali okosala mabe te okotosa mibeko okosala misala mais soki bolingo ezali te ezali pasi pamba te mingi kati na biso awa tolinganaka te ata moke donc likambo wana tata nzambe azo kosenga biso tozala na bolingo soki toa na bolingo nde tokotosa mibeko tokotosa mibeko pamba te papa alobi mbula oyo ezali mbula mibeko mbula tozala bomoko lisanga tobosa na makambo eleka kala mingi tozali awa toswana mingi tozali awa tobunda mingi tozali awa tolobana bamabe mais fo kobosa na wana tokende liboso mpona tokende liboso fo tozala na bolingo fo tozala na bolingo don nyonso oyo towuti koloba towuti kotanga ezali ba evre ya molimo nde yangoyo
oyo nzambe azoko senga biso tozala na misala ya molimo kasi na misala ya bonzoto te soki totika na misala bonzoto kufa ezali soto tika na molimo ndeto komona nkembo oyo papa akolakela biso butu moyi yango wana na conclusion na biso toko s'éterniser mingi te na conclusion totangi na romain alobi na biso kufa salaire ya masumu ezali kufa. Est-ce que ndeke tozali awa tolingi na biso kufa tolingi bomoite pambate ko kufa ezaka na bonzoto te ko kufa pe ya molimo tant to kufara nzoto ka te mte kufa mais surtout molimo molimo pa ito kendeke ezaka pasi. Donc salaire ya masumu ezali kufa kufa na nzoto pe na molimo. Donc conclusion na biso ndeke ezalaki yango wana. Donc ndenge tolobaki na ebandi le thème na biso ezalaki comment to ko atteindre sainteté. Mais sainteté yango to ko atteindre yango na kozala na molimo kasi na bonzoto te. Donc wana nde ezali matea tobongisaki mpona mokolo malelo tosukisi boye na komba tata mwana pe molimo mosantu totelema tobondela. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. To singi nzembo ya batu banso. Bana boto sami beko na tata bolinga misala na kolo jala na bolingo bana a de. Bana boto sami beko na tata bolinga misala na kolo jala na bolingo wana nde totu ya mwelo. Boto sami beko na tata bolinga misala na kolo jala na bolingo boti kande masumu. Bana boto sami beko na bolinga misala na kolo jala na bolingo wana nde to jala elongo. Boto sami beko na tata bolinga misala na kolo jala na bolingo boti kande masumu. Avant de passer au communiqué, tokosinga na bandeko ya MSSK baleka pona démonstration na bango et après tokosinga na bandeko na biso ya CPK baleka pona maïba bongise biso na ntina ya le 12 février. MSSK.
maboko kuna association na bango yendo leki na bande kuna biso ya CPK. Mokoloye, abo.
bisolo kele, abota meli bisona mokili, aye ibiso esengo na mitema. Papa kisolo kele, abota meli bisona mokili, aye ibiso esengo na mitema. Mokolore abota maki, masasi ebe kama mina mokili, bona kona kisa mokoti abota mina mokili. Papa ki solo kele, abota me li biso na moki, ae li biso, ese kona mi tema. Papa ki solo kele, abota me li biso na moki, ae li biso, ese kona mi tema. Mokola!